Mpo yo oza fiancé, oza marié te. Nalobi ye bato wana, yo olingi osala lokola oswanisanga mpona ngo, nayebi eza yo te. Yo te, nga nalobi ke oza fiancé, oza marié te. Nangi natuna nde question kutu nanu nakomi. Babe nini, mpona nini, mpona yo kanisi ke mwasi na nga aza zoba, ke famille na ye baya bazoba? Depuis 18 ans, je dis bien 18 ans, mwana bango azalaka na mobali moko bokaka bongo. Fiancé ya 18 ans? Voilà. Mais mpo ozodivorce te ti lelo, yango ezopesa bato sikoyo difficulté, parce que olingi mwasi no, ozohonore ye te. Un mariage religieux, bato bazala kovanda 18 ans, eza garanti te bokocohabiter ensemble. Oyebi ke fiançailles eza simple promesse qui n'oblige pas au contracter d'aller en mariage. Alors nakwambeki yo mwa moke. Oyebi ke nga namona mariage religieux ya Fatshi Béton na mama Denise te, mais na doute te que c'est sa femme légitime. Voilà, atalaki na oyo ya parcourir baoyo to amoni soit pene ya solo. Yango wana, yango na nga. Baélément constitutif nini ekotaka mpo mobali akóma na conclusion wana? Ah, ezali ebele, bizali, parce que omoni, mobali liboso akolula nanu kaka mwasi na plastique na ye, na esthétique na ye, na baforme na ye, na hein, tout ça. Mais c'est pas ça. Le plus important, c'est ce qu'il y a dans l'être humain, le cœur de l'homme ou de la femme. C'est ce qui est le plus. Yango wana omona moto so akema mbangu mbangu, après komona ase trompaki na oyo alandaki kaka oyo engengaka wana, mais na kati ya moto yaki ezalaki banani ba bien. Tomoni ngai ndenge na boye, lelo bana ntongo ti butu babengaka kaka bébé. Nga na obengo bébé? Mwasi na ngai abengaka kaka bébé. Avant baobenganga bébé bébé te. Liboso wana obengo patron? Bon, nde mosusu mpe kobenga te, genre kaka okolia, genre kaka oke wapi. Sans kombo. Milolo ya mpenza ke omoni lelo ekoma bébé, olingi olia sikoyo, ah bébé, olingi obima lisusu, c'est-à-dire mwa eloko wana nayebi te. Koffi Olomide, ozali moto esi omoni ebele. Oza moto oparcourir vie. Ndenge yo moko olobi awa, généralement biso mibali toka na parcours mingi ya molai koleka ya mwasi, ya moke baexception ezala. Eloko olobi, ngai na comprendre yango mpe nazwa appui yango, eza logique. Mais na nyonso oyo omoni, nini ya sika balakisi yo oyo omonaka te mpo koma heureux? Parce que lelo namoni heureux koloka boye te. Papa, ezalaka kaka te eloko ya sika nde moto elekaka eloko ya kala. Okozala mpe na eloko ya kala, mais eloko wana eza mpenza na valeur makasi. Nayebi te so ozo comprendre. Omoni ba par exemple na domaine ya bilamba, bamarque ebimi bimi ya bajeune ebele, baJacquemus, banini banini, mais so otali bavieux lokola ba Louis Vuitton, ba Hermès, wana eza lokola bainstitution, eya lokola Koffi. Okoloba oyo yo olingi, mais mpo bato aya kosala banzembo eleka, baaspirine, basomalien, ba SOS, banini oyo Koffi ayemba, eza mwa pasi, bahenrique, tout ça là. Je n'ai pas dit que je n'ai jamais été heureux avant, mais moi babiloko mwa mike, parce que omoni, l'amour, c'est dans les détails. Na bandeli, l'amour, c'est dans les détails. Voilà, na mwa babiloko ya mike mike, mwa batouche ya mike mike. Omoni eloko mosusu mpe moto ayebaka te eloko wana ezalaka. Kenneth, par exemple, tata lokwanga babengaka yo bébé, oh non, ça fait du bien, ça fait du bien, ça fait du bien. Donc ba, bien avant batikala kobenga bébé te, hein? Ah, wana fona fouiller, fona fouiller. Ya koluka. Ah, mais fona fouiller te. Oyo lelo nazo vivre yango au quotidien. Bébé na chéri, olingi nini? Babengo nini, bébé na chéri? Bébé na chéri, en tout cas bébé kaka nde babengaka nga o bébé. Ouais. Odivorce quand? Ah bon, nauti déjà kodivorce, mais baprononce déjà divorce? Oui, baprononcaki. Ah bon? Mais oui, mais na ba 30 et quelques années otika na ngai ya kovivre, ba 30 à 40 otika na ngai, je n'ai pas, ça me dit pas. Donc madame kaka moto akokundanga, baopesa bacondoléance epa na ye na bana na nga. Ah bon? Oui. Eza testament? En tout cas, choix na ngai yango wana. Osala déjà testament en direct? Otuninga question te, toa na émission na yo. Tozosolola, soki eza testament. En tout cas eza idée na nga te, eza mpe choix na nga te, eya souhait na nga te ya kodivorce lisusu. Mais c'est, ah ok. Voilà. Mais divorce ya liboso esesili? Esesalaki. Ocontracté déjà mariage mosusu légalement?